natuni yo Yesu asali mutu eloko ti azongi asali eloko afingi mutu me basali nini basali yemabe tomula mabuguna bisika yoso bazo kande la yo mabe bisika yoso basali bikila kila na bango enchantement na bango contre yo kake ya zambe ya molimo santu e panza bango e panza bango e panza bango au nom de Jésus Ezubra zela made kalia tala mazuza yatagaya yeke dege dege projection yoso diabolique projection yoso satanique na annulé na effacé au nom de Jésus au nom de Jésus au nom de Jésus yo vandina yo oyebi le côté mais quelque part bazo sasa baso projecté boye salema akobalate akomona bolamute bazo sala mais yo za innocent ozo yebe le côté biloko wana nyoso na longoli yango na vina yo na zongi si place uti na longoli na zongi si place uti na longoli na zongi si place uti mutu nyoso azo bebisa destiné à zambe na vina yo quelque part na déclaré et peta retour à l'expéditeur retour à l'expéditeur au nom de Jésus Yesu ayebi alobi je vous ai donné le pouvoir et loko ya liboso chasser les mauvais esprits guérissez le malade résistez les morts toute activité de l'esprit de mal na minute oyo na baby si na paralysé na baby si na paralysé au nom de Jésus ces mentions sont oyo za tata zambete oyo zo tambola nango et ezo perturber vie na yo toutes ces masses atabache wapi na tumi Natumi, epe la moto, epe la moto, sors de là, sors de là, sors de là. Yes, tombe la mabou, tombe la mabou. Mais Zouza Pradi Gabala Gadj, nano et silite, tombe la mabou, Nguya Moli Mouzantu et enveloppe yo, Koza distraite, et enveloppe yo place aux Zali. Et enveloppé au place aux alliés à l'éca pour y s'adire ma chose à palacatus mais cause kalia tabaya ande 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 mande sous-a-pale ma chose à pale ma chose à pale mande kelia palouza ya roche borila maya ande kelia la bachouza Ande keri ala bashuza mazekele mazekeze moto epela partout fire of the Holy Ghost moto epela partout na komisi bango malales pelisa moto na komisi bango malales esopa yana maya esopa yana maya moto etuma moto epela moto etuma moto epela Aleka taba, aleka, aleka pada, aleka, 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 fire of the Holy Ghost, fire, fire of the Holy Ghost, moto epela, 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 shoba, shabada, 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 moto epela, epela, sebede. Erebe, ekerebe, dayabare, erobos, erobos, erobos. Libala yoso ba vandelina libere. Moto epela. Libala yoso ba kangina libere. Moto epela.
Shabadaya. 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 Miro sobo zigaba. Sege dege dege dege. Oraba shegede. Oraba shegede. Alors, mais toutes ces masses que mon père n'a pas semé, ça doit être déraciné. Toutes ces masses dans ta vie, toutes ces masses dans ton corps, de ta tête aux pieds, que le père n'a pas semé, n'a déraciné, n'a déraciné, n'a déraciné, n'a déraciné, n'a déraciné, n'a déraciné, au nom de Jésus. Yes! Yebo shidabaya. Yebo shidabaya te. Ekelegele. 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 Shabadoborobo shikabaraba. Yes. Yes. Isobobobobo shibebebebebebe. Shibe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 b
Nabimisi. Nabimisi. Share micro ma mususu kunana katia rebot. Vas-y, bébé. Sors au nom de Jésus. Tout poison spirituel. Nabimisi. Nabimisi. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Yes. Yangoana. Nyonso ebima. Nyonso ebima. Botia e musika mpe. Aha. Nyonso ebima. So. So. Nyonso ba lesi yo. Na se apongi. Mususu e transforme na katye komi yoka. Ezo lia. Ezo lia. Natumi angona mote ya mwoli musatu. Sa! Olie mena nakati e baluki e komi nyoka. Ya molimo. Ezo lia. Ezo lia yo. Yes, so. Bima. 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 Bima! Je dis ça! Ça! Nom de Jésus! Ça! Ibabo Shalia! Ibo Mimia Yawa! Boyana Yawa! Boyana Yawa! Botika Ekunate! Aza Musika! Boyana Yawa! Shabadaba Yawa Togorobo! Chema Bukuna Nano Esilite! Nano Esilite! Balia Katena Sea Bongi! Zambia Salimu to Alia! Nabo Moto! Tango Aza! Aza vivant boy patango mtu azola nyoso oyo uzolia na sia pongi e komiki ndoki. Yes, au nom puissant de Jésus, semence mokote etikala nyoso na commandé ebima. Ebima par tous les voies au nom de Jésus. Ebima na bazela nyoso. Ebima na bazela nyoso. Mususu yangwana bobi misaye. Aha, aha. Omoni Satan a linga ko résister. Azawana depuis. Sikon. Ebima! Ebima! So! Je dis so! Ikapala taba. Alobi à mon nom vous chassez les mauvais esprits. Tout esprit diabolique derrière cet acte. Na bengana na komo na esmasia. Sheba dobo shila bayate. Rega tobos kalia marushaba. Eloko mususu eza ya mibale. Oyo eza penza ebele na dernier temps oyo. C'est rapport sexuel na se apongi. Wana pe na tuni yo dengi zambi asala. Asala keto sa rapport sexuel na se apongi. No, na tuni bino. Asala bongo. No, asala bongo. Omo na parfois mobali azo ya kokushe na mobali na se apongi. Na yambima mususu alobi mwasi azo yako bimilangai tozo sa rapport na siya pongi ba mususu ezo sa ima na moi na butu na moi na na butu chema boko na yo na bavant chema boko na yo na bavant eze loko ekomi ko sale ma dega tous les jours les gens m'écrit tout le temps eza phénomène monko bizarre chema boko denge o chewana moto epela yoka na denge o bazo Bazo tikla yo semence, ça c'est un. Deux, a commis mari de nuit, femme de nuit. Et toi, bako lingate au bala, a toi au bali, bako bebi salibala wana. Le bao lekina délivrance. Bazala ka méchant. Tche ma boko na moutunyoso, tche ma boko na bavante. Nasunga batu, moussouzo yo bazo yo kasoni. Tchè ma boko na yo na ba vant. Asimbi lisapia ya mariage. Zadi mari de nui alingite abala. Écoute, Yesu alobi. Koza disote. Tout semence. Semence eza ya denge ya denge. Tout semence ke le père au ciel à l'unité na katina yo alobi il faut ezala déraciné moto yo sona sia mugongo na ngai oyo azo vivre phénomène wana yeba yango semence coach
Ye pa ke alliance est a conclu aussi. Parce que toloki match, I mean, Mathieu mokona mama, mama kutunde a singai. Alandi pasteur moko na atei. Abi misi révélation. Omoni a nozo la la wana, la toana, c'est pas le mariage. Hein? C'est pas seulement le mariage. Papa président est couple les et ça bien. To boite. Même dot. C'est pas et loco oyo ezo sala mariage. Abi belé na biso to bali et belé sans le savoir. Abi dès que au sali rapport na moto. Bosi bo conclure les bala. Bokomi moko. La parole de Dieu dit quand un homme sort avec un prostitué ba komi nzoto moko. Or selon les bala, ba le les deux devient un. So au bali ba tu belé sans le na telemi attend que oracle à Zambé. Par alliance au Kotaki, sans le savoir. Dégouzo yo kamgongo yo, na panzi na brisé. Amen na yozo sepelisangaite. Na panzi na brisé. Na brisé. Na brisé. Na brisé. Yo bimina prostituée, la parole de Dieu dit que spirituellement bokomi nzoto moko. Banani zambe alobi bokomi nzoto moko motu mwasina mobile. Tala denge omi panzi panzi biteni biteni. Alléluia. Yango na sambeli. Ba alliance yon soto logotaki parsi pala. Mususu. Parce que dès que vous commis zoto moko, ce qui a zana sida toloba, yo pe zana sida. Ce qui a zana malchance, yo pe zana malchance. Ce qui a zana ila kele mabe, yo pe aussi au participer. Est-ce que vous comprenez? Yango na telemi. Et loko yon so lokoti. Et ça na zela activité ya mari de nuit, femme de nuit. Alliance yon so semence yon so mabe ou lekoti. Na bomi, na détruit. Amen na yo eleka ya voisin na yo. Nalobi amen na yo eleka ya voisin na yo. Toute activité, phénomène, y a femme de nuit, mari de nuit, et ça détruit aujourd'hui. Et ça détruit aujourd'hui. Libéré! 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 Libéré, Bango! Boyana Bango, Boyana Bango. Libéré! Olobili! Olobili! Kade, naye, kuna, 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 kuna. Olobili! Olobili! Osalini naye! Osalini ni naye. Zongisa mama wana, zongisa mama. Yes. Na lingoba na usambela. Toute alliance que j'ai conclu par rapport sexuel. Ezala na se apongi. Ezala na mutu moko passé. Na brisé angonga moko. Bana ko brisé. Brisé. Avant de briser destiné na yo. Il y a certaines choses. Eza na ngonga, eza lié na ngonga. Eko sale ma skote, eko sale ma pluta. Avant de briser yo, briser yango. Pal. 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 Moto etumba kuna. Se mansion se natumbi. C'est ma science sur la tombe. C'est ma science sur la tombe. La tombe. La tombe, c'est ma science. Yes. C'est ma science sur la tique lionasse. N'a pas laissé moto et tu m'as. Moto et tu m'as.
Yes. Moto etumba kuna na se. Moto ya molimo sa jo epela. Etumba. Yes. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Nalingi mutu yonso wa telema, telema. Telema. Kanga misu na yo. Yes. Kotala ngate nazo sala eloko mokote. Kanga misu na yo. Nazo senga yo kanga pona concentration. Nani ayibike pona concentration to kanga misu? Non, nani ayebike pona concentration bakangamis. Yes, kangamis na yo. Nalingi kimia. Eloko moko ezo salema.